Tozela makambo oyo eleka esila makambo ya bato oyo baza na sima mura bazalaki toleka tozela esila to ndenge nini mais non tokozela esila te kobanda mokolo wana ti lelo ti mikolo ekoya tokosala boye la Chine bato balingaka Carine Mokonzi boya boyoka plan oyo nga namoni parmi ba plan oyo ekokosalama nalobi bien plan etude cours rando to kimia mais pe awa eza te rando. Bandima te. Bandima te. Mboka soki ba explique yo te, o comprendre makambo eleka na mboka oyo te. Prison makala eyaka na Selembao. Wenze ya Selembao eyaka na Bumbu. Eh. Parquet Matete eyaka na Limete. Eh. Bafo ba explique yo, aéroport ya Ndjili eyaka na Ndjili te. Ya Nsele. Ya Nsele. Tala mboka oyo nde Nzambe asala ngo. Parquet ya Kalamu. Paka Kalamu. Ezalaka na na sosa na Kasavubu. Na terrain ya sosa. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ba ndeko makambo oyo eleki ya Mura, Mura ye tozongisi ye ka place azalaka azanga importance liboso ya la Chine, liboso ya Carine Mokonzi, liboso ya media. Mura totindiki ye kaka place azalaka. Mais nga nazolobela Mura te. Ba oyo babimi bayina Carine Mokonzi bayinaka ye. Bandeko yo ozomona yango black ozala na bayini ya niveau ya ndenge wana nani na kati na bino bato wana moko se ayina ye bato wana kende kotuna bango boyina banani kende kotuna bango bino moto botindaki nani oyo boye kende kotuna bango bino moto bobimisaki nani oyo na kasho mais pa ya la baronne balingi mpenza tomona bango bazali binemi ya Carine Mokonzi. Carine Mokonzi aza enemi na bango te. Bon, likambo ngai naloba plan eza boye simple. Bato wana lokola bayina Carine Mokonzi bako continuer koyina ye. Yango wana naye na plan. Naye na plan te ya kopupula bango ni ya kosala rando ni ya bitumba non. Eza kaka plan eya neti cours eza neti etude eza neti entrainement oui likambo yango yango wana. Bosalaka entrainement ndenge nini bokoki kopupula bato wana pendant une annee. Nalobi te bopupula bango pendant une annee. Bosalaka entrainement parce que bango bayina Carine, balakisi bayina Carine na minute mpe bazo continuer koyina Carine. Alors tokoki kozela te deuxième likambo eya tomona bango so babima toloba botika te boza kaka yango wana bino na biso. Faut kosalaka entrainement ndenge akopupula mpo na jour moko te, mpo na une semaine te, mpo na un mois te, mpo na une annee complet 350 soki 2 jours ou bien 54 faut kosala entrainement. Par exemple neti kombo ebimi kuna ya Wata, ya le grand Mopao, ya bakonzi ba oyo ba kombo ebimi te botiki no botiki te mais bango pe bosalela bango entrainement mais botia kombo ya moto te kaka ba kombo ebimi wana ozosala entrainement otie na kombo oyo yo kombo ebimi te ozosala entrainement otie anonyme oyo mpe babombama bakoya mikolo ekoya bozosala entrainement botie ba futur donc faut entrainement modèle ya kopopola bango à part wana faut koyeba bato wana ba ba mikonzi ntango morabi ba mikonzi baza ba mikonzi ya armée ou bien ba mikonzi na politique alors faut kosala pe securite na yo to defense po bato wana basalo mabe te po bango bakolongwa na internet bakozelo na libanda sala nango pe entrainement ba musicien pe ndenge moko bango bakoloba eloko te contre yo bango balobaka kutu eloko te contre baninga na bango ba musicien balakisaka meme pas baza binemi mais pas ya la baronne balakisi baza binemi sikoyo na libanda yo moto okotya bango panzi likolo panda une année bakotika bongo te ba maitre na bango bakotika bongo te ba entourage bakotika yo bongo te alors banda kosala susu entrainement ndenge nini okoki ko se defendre? Naloba na bino boye par exemple Wata atambolaka na ba maitre aya na batu, le grand Mopao aza na ba maitre aya na batu banda kala balaka bongo meme Marc Tabu bazokisa ye na Tony le Mokumbusu baza toujours na ba maitre alors defense na yo ekozala ndenge nini? Defense no ekozala boye tangu fo koyekola ndenge nini okoki kobeta le grand mopao par exemple eza somo likambo nalobi mais eza somo te okalikile ndenge nini akoki kobeta wata atoa makasi te mais kalikile Calculer ndenge nini okoki ko neutraliser ye wana liloba bien. Tango ozo calculer bongo o calculer na ba maitre na ye, o calculer na ba na ba relation na ye, o calculer na bato bakoki koluko le grand mopao ndenge moko ba bakonzi wana ndenge moko. Soki osali calcul en general, osali nango entrainement modèle okosala, zala sur kobanga eloko moko te, kotia kobanga te. Ata bakale yo na nzela, babeti yo mbata, bazokisi yo neti bazokisa Marc Tabu, yo zala determine obeta le grand mopao, obeta wata, obeta bakonzi pe kobeta ba maitre, oui ba maitre babetamaka, babetama pe, bapakata pe mbangu awa na poto soki kombo ya contre maitre ebima anti maitre bayali kokanisa te baza ba maitre koleka ba maitre non baza bato oyo ba neutralisaka biso awa tobenga yango ko neutraliser menance nakokoloba na bino ndenge ekendeke te to ndenge ekende te me yo oyo ozolanda nga salaka entraînement eza kaka ozo se defendre me nalobi te ke bakotake biso nalobi pe te ke tobundisa bango to toswanisa bango nalobi bosala entrainement mpo na ko se defendre. Kosala entrainement ya defense, self defense eza mabe te. Moto nyonso a defendaka oyo ya ye, ye moko na bato na ye. Bomoni la baronne batake ye, balakisi baza binemi na ye mpe baza puissant. Balakisi ke likolo na bango moto mosusu aza te kaka Nzambe. Me bino fo kolakisa ke na likolo Nzambe azali, na se ba chinois. Nzambele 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 nzambe na likolo ba chinois na se nzambe na li ba chinois na se Karine ye moko binemi ebele Karine ye binemi mibale ebele ndenge nini tokosukisa bango ndenge nini tokolakisa bango totonda pouvoir bandeko fo kosala entrainement Bato wana basukisaka bango na bango mais na la baronne bakosukisa ye te. Bango bakanisi bango awa nde na, na se bango na likolo Nzambe. D'avance Nzambe na bango toyebaka te soki nani. Alors biso Nzambele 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 nzambe nzambe na likolo ba chinois na se nzambele nzambe nzambele nzambele nzambe na likolo ba chinois na se Karini ye moko binemi ebele ndenge nini tokosukisa bango moko moko tokoneutralize bango tokolonga bango Bandeko faut ko preparer la baronne oyo bomonaka wana azali eloko ya moke te azali mwana mwasi moko te aliaka baguette azali kaka mama na Henrietta te azali kaka madame Ikuli te azali plus que diamant aza plus que or aza plus que binemi na ye wana oyo babimisi mamura o wata o legende o ba mikonzi wana o ba baleine Carine mokonzi aza plus que bango bango bamonaka yango bayebi yango wana batingami ye na nsima balalaka balamukaka na ye balakisi yango alors ntango balakisi yango tokozela susu nini Nalobi te to take bango, nalobi te to pupula bango, nalobi pe te to bundisa bango. Nalobi eh, tosalaka entrainement self defense mpo na ko defendre parce que bango bakotikala baronne te. Na kati ya defendre yango elakisi te ozozela baya bapapolo mbata to likambo boye. Salaka entrainement ndenge nini okoki kopupula bango pendant une annee. Pe yeba bango bakoluka basala represailles. Alors yeba susu entrainement ya ko neutraliser menace. Nzambele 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 nzambe na likolo ba chinois na se. Nzambele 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 nzambe na likolo ba chinois na se. Karini mokonzi ye moko binemi ebele ndenge nini tokosukisa bango ndenge nini toko neutraliser bango ndenge nini tokolongaka bango. Bandeko menace eza kaka eza ebele mais entrainement na bino yango eza très important. Ennemi ya moke azalaka te si nalobaki yango. Moto atumboli yo aleki yo na makasi te, tiaka yango na motu na yo. Meme batindeli yo ba image azolia bibende, yo sala kaka boye, concentre bien pe tindela ye video loba continue kolia ebende ngai nakokwesa likolo. Ata komona yango impossible, yo concentre okomona likolo mpenza ekokita na se. Ata nano esalama te, me pano ekosalama. Nzambele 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 nzambe na likolo ba chinois na se. Nzambele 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 nzambe na likolo ba chinois na Karini mokonzi ye moko binemi ebele ndenge nini tokosukisa ba ndenge nini tokoneutralize bango. Kaka entraînement, kaka concentration, kaka entraînement, kaka concentration. Ennemi ya moke azalaka te. Maître moko te aleki biso na makasi, mokonzi moko te aleki Karine na kimokonzi. Musicien moko te aleki Karine na pouvoir. Tokosukisa bango. Baza bato moko ya mike mike. Bazalaki minene ntango balaki na problème na la baronne te. Soki mpe bayaki na problème normal ndenge problème yaka na mokili balingaki bazala kaka minene. Mais lokola lokola bayina la baronne bazo continuer koyina ye bako continuer koyina ye alors tokokomisa bango mike toko neutraliser menace bongo to bongo te bongo bandima te bandima te mboka soki baexplike yo te okomprendre makambo elekaka na mboka oyo te eza makala yaka na selembao wenza selembao yaka na bumbu Eh. paka matete yaka na limete Eh. bafo baexplike yo aéroport ya njili yaka na njili te ya nzele ya nsele tala mboka oyo nde nzambe asala ngo parquet ya kalamu paka donc, paka kalamu ezalaka na sosa na kasavubu na terrain ya sosa. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.